David Mangaya, héritier du trône, la chanson du moment, mes chers amis, chers Ivoiriens, chers Camerounais, Sénégalais, Congolais, partout en Afrique, partout dans le monde, en France. Ferre Gola nous a amené un nouveau style de la rumba. La chanson s'intitule Héritier du trône. Une chanson tirée de l'album Dynasty Volume 2. L'album qui vient de sortir, il n'y a même pas une semaine. Mes chers amis, savourez de la musique, savourez de la bonne rumba. Oh mes chers amis, Toloba, Tosolo Lanan. Ah, héritier du trône. Ferre Gola, pièce d'eau de Dieu. Ponanga, aux adieux d'eau de Dieu. Merci, roi de la forêt, ouais, Rasson, pour nous découvrir talent Oyo. Ce qui n'a rumba des jeunes. On me met les biso produits. Oza, produits rares. Oyo, Ferre Gola, za diamant. De l'or noir. Ferre Gola. Ferre Gola, neti. Nini, oyo. Gaz na Europe. Ce qui gaz est zangi na ndaku, malili. Il faut faire za la wana pona ko chauffer ndaku. Avec ba rumba, lokola. Nzembo nini, héritier du trône. Quand on parle de la rumba, on ne parle pas de bêtises. Pesanga to kenenambe tu salanga boit. Non, la rumba d'abord c'est une musique éducationnelle, éducative. Mais eloko faire à memeli biso sika, rythme oya memeli biso nango. Rumba moko bo ondiria ba mezoma ya kala, ba seri moko boye. Yaba nini oyo vita imana. Banze moko bo ondire nini gilwemba, banze mbo faire merci. Héritier du trône, c'est ça la musique. Musique à faire Gola, tu n'as pas besoin yakobomba longa yemba parce que papa azawana. Tu n'as pas besoin yakobomba maloba parce que maman zo azako yokayo. Quand tu chantes la musique de Ferre Gola, tu la chantes avec précision. La musique une musique douce, une musique qui adoucit les mœurs. Banzembo ong selonga nalobaka toujours faire côté koyemba azeloko mususu. Kote korale na ye, korale o bayembi nzembo oyo, bino moko boyoki. Korale oyo, boke ne koyoka nanu, venine esika ba, korale za koyemba. Esika ba za koyemba, Davidi, Mangaya, plasi wana. Soki e aporte yote, oza na demon. Soki eriche di trone, osepeli nangote, oza ndoki, oza na posa ya deliverance. Soki pena oza na Kongo, oyoki nzembo oyo, elobeli o eloko te. Kende pa mwezi mbiye ba priye po na yo. Nga naza satisfait. Dynasty volume 2, po na nga. Sa ne regarde ke moi. Ele ki formule 07. Dynasty volume 2, nzembu oyo héritier du trône. Eza chanson fétiche po na nga na album oyo. Ba nzembu eza ebele. Na yo se pela na assurance. Na yo se pela na visa. Na yo se pela na mousousu wana so ki wait and see. Mais lelo na zwi tamo bimba ya kotambola na ke musala na zonye musala na zolo ka nzembo oyo na nini parce que soki oza abonné na iTunes na komi kuna koma na zo streamer na streamer ka nzembo moko aller retour na zoka héritier du trône nzembo oyo eza chanson nzembo oyo eza tube nzembo oyo eza hit sika bino bagoloa. Mutako ya kolekisa tampe nda aza koloba, komi koloba na zo loba. Juste pona ko sepela na nzembo. Mengi bo baza kotala nga nano basombi pe nzembo yote. Mengi baza kotala nga bastrime pe nzembo angote. Musala na bino kaka YouTube. Bola kisa pe affection na bino. Epa ya Ferre Gola. Bo somba pe ye. Bo telecharge ye. Bo streame ye. Bo sala pe plaisir na nga. Oya koyoka ngati na minute aki ngata j'aime. Oya se télécharger nzembo oyo aloba na télécharger ngo atana commentaire et ko sala penga bien. Et loko na zo sala wa faire ayebi ngati na yebi pe faire ite. Et loko na za ko sala volonté na ngai ko sepela na nzembo wa mutu na saleli ngo communication na zo sala ngo promotion parce que j'aime la rumba congolaise. Bino batu oyo bolingi rumba congolaise. Nzembo oyo nzembo eske nzembo za pena mabe tolo banan tolo bati
Nsembo e boyo ka faso ba faire gola ye surtout e bande il faso faire a changer mongongo faire a transposer sa voix ayembi on dirait mutu moko boy et puis azongi na mongongo na ye faire tie chanteur oza moyembi e naza koyoka ba nsembo yo naza ko mituna faire oza yo combien de temps pona ko meme la biso nsembo yo tu as pris combien de temps parce que ba tebele baza ko misa ba nsembo. Nzembo ezanga mutu, nzembo ezanga makolo. Me pona yo, ba nzembo oza kumemela biso. So totalango na nyoso kaka boye. Nzembo eza mobimba. Ozomo na deja tete, ozomo na pe mukila. So to ba okangi miso komi koyoka nzembo. Eza neti dissertation moko boye. Dissertation oyo pena oyobike. Mutu era za kosala dissertation, azo sala ngo na orgamete. Parce que sa dissertation mususu aux autres est hors sujet, mais aux autres au sali que la dissertation est bien, mais aux autres hors sujet. Mais dissertation au fait que la même libisson a quatre anzembo à ma héritier du trône. A même libisson vraiment dissertation au zanga est vraiment bien établi aux anas à la quatre sujet na quatre benaye. C'est comme si yé mutu à sa commune et l'anzembo au moment où à sa commune la mutu mususu. C'est ça et balobaka nzembo za na ame faire oza ko yemba nzembo. Je me rappelle directement na nzembo, regarde moi ma meilleure chemise wande na jijema banzembo onga na ngaki pa faire eza ebelete banzembo wana sika nzembo oyo eko bakisa guti mususu na makambo na zalaka nango. Quel chair de poule, quel chanteur de charme, quel rumba et oza ko lobela musique. Toza ko lobela ba divagation te et toza ko lobela musique, toza ko lobela rumba. On ne parle pas de rapports sexuels. Rumba eza meloma melodie eza rythme o eza ko eza et puis eza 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 ko memela biso message, message ya bien boyoka message yo baba eza donc ba façon ba kumisi nani David Mangaya héritier du trône et puis façon baza ko yembela ye faire mbongo soki donc nzembo yo normalement yango mutazana tozana drug to sel lango promotion te parce que mukolo nzembo azambongo ye moko mbongo donc po asa la promotion nzembo yo ekokute ye eloko te po ate ki sa nzembo ezo ape disque d'or ekokute pe ye eloko te. David Mangaya mukolo mbongo soki osombi nzembo yo kaka ozito soki 50,000 osombi kaka nzembo telechargeango na $50,000 okokende na ba million ya ba vie ya ba streaming o risque ko kosituka boye babe eh ba yembela vie wana azua pe disque d'or a partir ya nzembo wana ekozala eko honneur ya honneur ya ndenge wana ele katene ti bato ebele ba yembela bango me ba nzembo ango ezo yebana te me yo na semaine moko nzembo ekomi deja chef d'œuvre na semaine moko nzembo ekomi tibe na nzembo na semaine moko nzembo comme on dirait hymne national sika David Mangaya oyebi na ngai te na ebi peyote oza mutu ya mbongo po bayembela ka mutu pamba pamba te encore oza famille présidentielle nzembo ya boy na sali pe publicité ya nzembo nayo marketing ya nzembo nayo communication ya nzembo nayo sika nzembo ya boy ba clipete boche la biso ta clip ya nzembo yo. Bocha ta clip ya nzembo fera ebi na inga ite David ebi inga ite me nasepeli na nzembo yango na lobeli nzembo nasepeli na nzembo bino bagolwa soki bo sepeli na nzembo ya boye bocha langata ba komantere kaka koloba ki nzembo yo eza kitoko sir 10 soki balobi to pesa to kote nzembo yo de 1 sir 10 boko pesa yango kombien ngana ko paske fere gola za imen aza mutu lokolanga aza parfete ere yokozala yango na kupesa e 9.5 sur 10 parce que pona nga en tout cas faire o convaincre nga na nzembo yo na za convaincu makasi na yebike na chenzembo ne bandeli bakokata nga bako chepesa nga nini ba avertissement na YouTube mais pona la pona ko honorer rumba pona ko honorer musala oyo faire gola sali na kotika ngoka kabo so ba kopinir nga na YouTube ba pinir mais en tout cas j'ai fait mon mien na sepeli na nzembo yo na kosenga na bino bandeko bozwa peta na bino boyo ka nzembo yo
bo partager ango, bo commenter, bo somba, bo streamer ango, et ça la fait rigola, bah bien. Nam tu na bino Gilmas, bo partager vidéo, à plus.